Eboto, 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 bandeko na ngai na banza bino nyonso kuna, panique ezala te. Oyo ezali kaka bacaprice ya batechnologie na biso. Mutu azali kaka mutu, batechnologie mpe eza kaka technologie. Tokokutanaka toujours na bakokoso ya ndenge na ndenge kati na mokili oyo. Ce qui importe, faut tozala toujours patient na oyo nyonso ekoki koyela biso, surtout ke na ntango tosili koyeba ete émission oyo ebandaka toujours na 15h30 na biso États-Unis, soit 21h30 ya bana ya Poto, ya Paris. Donc tozali vraiment à l'heure. Ezali malamu ke bandeko ebele bakomeli nga: est ce que okosala émission te? Et puis bakoti-koti sikoyo, voilà, mpe ekomi mpe temps oyo biso tobandaka. Donc mpona bandeko oyo bosili koya sikoyo, borate na baoyo bozalaki na kati mpe bosili koyoka introduction na ngai, na koreprendre rapidement ke lelo oyo tozali kolobela makambo etali mai. Quand il s'agit de mai na mokili ya Congo, toyebi ete Régie des eaux mutu ezali en charge ya kopesa biso eloko babengi nkombo ya mai. Régie des eaux, nayebi te na date ya lelo oyo soki ezali kotourner na se ya ministère ya Énergie ou bien na nsima ya ministère ya Mine, mais tokoki toujours kosala baeffort ya koyeba département nini yango ezali en charge. Mine et Énergie, toloba kaka bongo, moto ezalaka en charge ya kos'occuper na makambo etali baélectricité na bamakambo etali mpe mai. Donc tokotoucher mpoke na kote wana. Mais introduction na ngai, mpona baoyo babandaki kolanda ngai, bokoyeba ete mai ezali clé na vie ya mutu. Awa masolo na biso rapidement esili kobanda. Bandeko bokoti na retard, napesa ja bambote, bozwa baeboto na bino kuna, baingeta, bamatondo nyonso. Mai oyo ebengami nkombo ya H2O. Na bao bayebi chimie, deux éléments moto ekosangisaka hydrogène mpo esanga na oxygène mpo epesa biso mai. Elingi loba ete c'est naturel. Ebengami mpe aqua. Bamosusu mpe na anglais, na lokoto na bango, balobi water. Baallemand balobi mineral Wasser. Biso kuna na Bakongo tolobaka maza, mai, nkelo, nkoko, nlangu. Oyo nyonso ezali biloko oyo ezali très capital mpona yo mwana Kongo oyeba ete na bapartout au monde, mai ezali eloko ya liboso oyo Nzambe asalaki na planète Terre. Sinon ke totia yango mpe na mutu ete planète Terre, très possible ezali yango kaka mutu epesamelaki eloko ebengami nkombo ya nini? Ya mai. Nzambe azalaki zoba te akende kotia mutu na mabele, atia banzete na mabele, atia biloko nyonso oyo ezali na vie, bongo mai ezali te. Elingi koloba soki toza na bamboka oyo bazali kotia mai na liboso ya porte ya mutu te, baresponsable nyonso wana baza ba irresponsable mpe bazali bato moko à juger d'office. Donc soki ministère ya Mine et Énergie na Congo, bino bato bomesanaka kobengaka bango ya babandi émission, balingi bacritiquer, balingi balobela, bobenga na bino kuna bato ya ANR, bobenga na bino bato ya PPRD, bokoyebisa ngai soki kopriver mutu mai ezala na porte ya ndako na ye te, soki mpe bozali komema sumu te, soki mpe bozali bato oyo bozali bato moko tolingi komona bino na cité na biso te. Vous êtes vraiment des hommes ou nayebi te toclasser bino na groupe nini, parce que Nzambe, avant asala conception ya mabele, ayebaki ete mai ekozala clé na vie ya baêtre vivant, tout ce qui est la vie, à part mabanga. Même mabanga, tokoya, eza na besoin ya mai. Donc mai eza capital. Sans mai, vie ezali te. Yo ministre Mine et Énergie, kaku na koti déjà carte oyo ete soki oza incapable ya kopesa mai na mwana ya Congo, boma le 5 sentier. Soki mpe yo 5 sentier, mai ezalaki priorité te na temps nyonso boexiste kuna, raison moko yo mwana ya Congo oza na carte électeur mpo okende kovote PPRD eza te, ozongisa bato oyo na poste, raison moko ekoki kotikalaka kozala te, parce que premier test ya PPRD, premier test ya 5 sentier, il fallait ezala mai ezala na porte ya mwana nyonso ya Congo. Okoki kobanda misala ya 5 sentier te, okoki kotenter koloba te ke olingi bato, bongo mai otie te, parce que Tata Nzambe asala mokili na ouverture ya mokanda na ye ya Bibilia, na premier chapitre, na maloba na ye ya liboso, mabele etondaki na mai, na mai, na mai eengloutisaki mabele nyonso. Kende kotanga na Bible, okomona ete Nzambe aye kokabola nini? Mai. Non, bamabele emata likolo ya mai. Elingi oloba ete mai mutu ezalaki d'abord priorité. Mai ezali vie. Sans mai, bato bakokoma badéshydraté. Sans mai, bato bakobela bamaladi oyo babengi komba dysenterie, batyphoïde. Condition hygiénique nyonso ekotournaka tout autour ya mai. Mai ezali kisi, mai ezali purification ya vie. Sans mai, eloko moko ya malonga ekoki kosalemaka na mokili oyo te. Voilà pourquoi crise eza na Congo, voilà pourquoi pasi eza na Congo, parce que bato oyo baza kokosa biso: tokotiela bino boye, tokosala boye na boye, 5 centimes, tosala ba 5 centimes ya lokuta ya kibolabola epola. Me naza koya awa, okoya komona ete bato balobaka ete ntoto kenda ye nwako kansi mazaka nwanga, elingi oloba ete mabele eza na monoko te, me ekomelaka mai, parce que mbula soki ebeti, mai yango ekendaka wapi? Mabele amelaka yango, akonsomaka yango. Mai ezali condition ya liboso. Chaque fois, partout tokende na monde, soki omoni pays oyo eza incapable ya kotia mai na porte ya ndako nyonso, mboka wana il faut justifier. Me bamama bazali, batata mpe bazali, bato bazali oyo bakokotela ngai. Ndeko DSV, kata e micro ya côté ya DSV, parce eza kopesa mwa moke baretour, s'il vous plaît, papa Mayamba na studio. Alors, mai, touti kolobela yango awa ete ezali clé. Awa mabele eza na mai monoko te, me ekomelaka nini? Mai. Okoya komona kaka na place ala Nzambe kaka tozali kopesa explication ya mai na ntina na yango, mpo toyeba à quel niveau mboka na biso ya Congo eye kosakana na biso na côté etali mai, eke sentier moko ekoki kozala tolérable te. Tokoki mpe kozongisa bato oyo bazalaki place wana te na ntango bazangeli biso respect. Naza koya. Adamu na Eva, bato mingi balobaka ete bazalaki kofanda na jardin d'Eden, me ngai naza koyebisa bino te ce n'est pas vrai, parce que nasi nasala émission yango, eza wana na YouTube. Lelo oyo toza kokenda bino malembe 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 likambo etali mai, mpo soki tocomprendre importance, ntina na valeur ya mai te, na place nini tozali kokosamela te, biso bato ya mokili oyo, précisément mokili ya Congo, tokozala incapable ya kopasola mpoke ntango débat ekokota. Awa naza nanu kopasola mpoke. Bato mingi balingaka olobi kaka, oza kopesaka micro na bato bakende. Oui, ça dépend ya émission ya de ces émissions mpe il faut tozalaka toza nanu koyoka, et puis nsima nde tobandi kokɔta na badébat. Baémission nyonso te faut ezalaka kaka ke dès le départ il faut ezalaka débat, débat, débat. Yango wana bachallenge ezaka kosala e tokomi émission ya 2 heures, ekomi ntina ba 3 heures, ekomi kosenga ekende ntina ba jusque sa quand nde heure wana toyebanaka heure mosusu. Chaque sujet koma eyelaka na ngambu naza kodiriger yango, koma naza kokumbelaka yango. Nzambe atiaki Adamu na Eva na Edeni, kie na village oyo ebengami nkombo ya Edeni, me na jardin te. Ntango Nzambe atiaki Adamu na Eva na jardin na Edeni, na village na bango bavivre wana, ye moko adéclarer ete akitaki na mwa moke na pembeni wana na mwa se, atie kosala jardin na maboko na ye moko. Tata Nzambe kuna nde aplantaki banzete ya ndenge na ndenge, et puis asali bango babilanga, tout ceci. Bayaka wana, baliaka bafruit, baliaka bacarotte, babiloko ya ndenge na ndenge oyo ezali ke mpo na végétation na bango. Nzambe ye moko adéclarer asalaki yango na maboko na ye gratuitement. Me banzete ekoki kozala te, jardin ekoki kozala te. Bamama basalaka jardin bayebi valeur ya mai. Il faut mai eya kosala nini? Kosopamaka na jardin wana, mpo ete bandunda, banzete, bapomme, baorange, baanana ebota bie, mpo papa Adamu na Eve basala nini? Baliaka na bango. Ah, place oyo koya komona ete Nzambe adéclarer ete y avait quatre petites rivières ezalaki kokita na jardin d'Eden wana, na jardin wana, mpo na koya kosopa mai, mpo ete bilanga oyo ye moko Nzambe asalaki, arrosoir wana eyaka kotiamu nango bamai, eyaka kopesa yango santé kitoko. Eske mpona banzete yaka? No, mpo bango mpe bana village ya Edeni bakitaka wana mpe basala nini? Basokolaka na bango, bamelaka mpe mai na source, ekwele, spring, brook, place wana nde nkelo mai ebimaka wana na source. Awa déjà eza kofunda ete naza kaka na kati na émission na nga oyo ya mai. Tomoni importance ya mai, mpo bana ya Edeni bakitaka na se wana, bayaka kosala nini? Komela mai. Bayaka kokitaka na se wana, basala nini? Bayaka mpe kosokola, bazwa soin, hygiène, bopeto bwa nzoto na bango emona wana. Na Kikongo balobaka odiola onlongo, donc kosokola eza mpe santé, faut bayaka mpe kosokola wana. Ah, awa déjà na banza tobandi kocomprendre ete oui, Nzambe ajustifie bien importance ya mai. Okoki kotia bana na mabele te, olobi ke olingi bango. Bongo otieli bango biloko ya kolia te. Okoki mpe kotia bana na mabele te, opesi bango biloko ya kolia, bongo otieli bango mai te mpo bamelaka mpe mpo basokolaka. Bopeto ya mutu, bopeto ya ville, bopeto ya place, il faut ezala d'abord nini? Mai. Bamama bayebi importance ya mai awa. Nde place oyo oza komona ete immédiatement nakiti pour dire que bato mingi balobaka ebongo jour wana Eva bakutanaka na nyoka na masolo na bango wana, mpoke tokopasola kuna na discussion te. Eye Adamo azalaka wapi? Parce que apparemment bisika nyonso mama Eva azalaki kokende, papa Adamo mpe azalaki wana. Bakende koluka biloko ya kolia, baza ensemble. Bakende kosokola, baza ensemble. Basala boye, baza ensemble. Mais awa c'est clair, soki okoki kosala baanalyse na malembe malembe, connecté na esprit saint, connecté mpe na bomutu na kocomprendre makambo, okoya kocomprendre ete mama Eva, place bazwilaki ye epai ya cobra, le serpent, azalaki ye moko. C'est clair que bazalaki toujours ensemble na Adamo, mais na moment oyo très spécial azalaki ye moko. Et pourquoi azalaki ye moko? C'est parce que ezalaki heure mama Eva akitaki na jardin, na mai wana, na rivière wana, na mwa lac wana nyonso ekoyaki kozalela po akende kosokola. Est-ce que basokolaka ensemble te? Moi je vous dis que biso nyonso toza ya kobala, toyebi ke combien de fois toyebi mpe kozala na bassin na biso, mwasi na mobali boza na bino kosokola wana, problème moko eza te, complication moko eza nango te. Mais il arrive des fois ke bamama mpe balingana bango kende kosokola na rivière wana, na mai wana, na douche wana, même si oza mobali ne alingi mpe kutu komona yo na pembeni te, pour des raisons oyo bamama kaka bayebi yo. Ya aussi des temps où mwasi alingi na ye kutu te, même si oza mobali na yo, okotele mpe na biso tosi toyoka déjà ke bima mi mwasi na nga nakotaka na douche, tozalaka ensemble, mais alingi komona yo te. Elingi loba ete awa c'est clair qu'il y a un certain temps où bopeto mosusu ya bamama to bacondition hygiénique mosusu esengaka ete mwasi alingi ne kozala ye moko. Oui, mama Eva place wana azalaki ye moko, parce que condition ya mai tozali kolobela, mai ezali clé na koyebisa nini. Makambo ebele eya na mokili likolo ya mai kaka, na bitumba koma eya na mokili mpona mai kaka. Ya un temps où mwasi alingi ne kozala ye moko na bopeto na ye. Papa Adamu na minute wana azalaka un peu mwa moke absent, parce que mama na bana kafutikulu moko na nenga na mai wana, ifo akende kosokola d'abord ye moko. Na minute wana diable aprofitaki nini? Kosola na ye. Y avait une certaine absence. Absence yango esalemaki wapi? Na Edeni? Non, tanga Bible. Eva azalaki tenté na Edeni te. Azalaki tenté wapi? Na rivière, na mai kuna. Mai yango ezalaki wapi? Na jardin. Koyelanga tembe te, parce que rivière yango ezalaki na kati ya nini? Ya jardin. Bazalaki wana na jardin, bakutanaki place nini? Na jardin, place wana bazalelaki. Donc mai eza na bacondition ya kitoko. Mai ezali place oyo bamama na biso basili koyeba bien bopeto na respect ya mai. Pourquoi ekozalaka? Elingi oloba ete quand il n'y a pas de l'eau, il n'y a pas la vie. Surtout na bamama na biso, mama moko te na mokili akotikalaka korespecte biso bana ya mabele oyo soki totieli bango bamai, bacondition na bango te. Wana toza kaka na Bible, toza kaka na Eden. Ebongo na bokoko na biso, nayebi na ngai te, bamingi tokoli kaka na Kinshasa, mais na baoyo tokenda tovisita bavillage na biso, tovanda mpe mwa moke na bavillage na biso, nakoyebisa bino ete n'y a pas un seul village na baregion oyo ngai na visita bongo village yango etongama, batata wana bakolabora na bamama te, ke bamama biso tokoki kovivre na village moko te soki mai ezali place wana te, soki mpe nkelo ezali place wana te. Ah, awa tokomi soki kosala match na bakoko na biso. Bakoko na biso bazalaki très mayele, bamama na biso bazalaki na très respect, ke tokoki kotikalaka kovandaka na village oyo bino batata bosaleli biso te soki nini? Soki rivière ezali wana te. Rivière kaka, na nkelo mpe faut baverifie mpe condition ya mai ya komela mpe soki ezali très propre. Voilà pourquoi nayebisaki bino, mai soki ezangi na cité, yango moto eza kokozaka badysenterie, batyphoïde, bamaladi ya ndenge na ndenge, tout ce qui est tout autour ya bamai. Soki ezangi condition hygiénique, bato kokufa ebandi koya, banutrition ebandi, badéshydratation, malnutrition ekomi koya, babiloko ya botu nini. Mai moto ekontrolaka. Mai eza na centre ya bamakambo ebele. Biloko mpe okoya komona ete banaza ba administration ya espace ya Europe, bango nyonso baza kotia bamillions et de millions et de millions de dollars mpona kovérifier est ce que planète Terre kaka mutu ezwaki likabo ya kozala na nini? Na mai. Peut-être mpe planète Mars, mpe baplanète mosusu bakoki mpe kozala na mai. Vrai ou faux? Recherche yango, bitumba yango, basoviétique, baeuropéen, baaméricain, bajaponais baza kobundaka na yango kaka. Voilà comment baza kotiaka babilion, sinoki batrillion de dollars, kotindaka babingunduka ya ndenge na ndenge, bake na Mars kokende kodécouvrir nini? Mai. Oyo mwana ya Kongo, kobosana te, message ezali epai na yo. Toza en pleine campagne mpona koloba ete ba PPRD, ba 5 sentier baza koyelaka biso ke nous avons fait ceci, nous ferons ceci, mais plan ya mai ezali te. Sinoke na koya koyebisa no koma batata oyo badame bamillion de dollars ya badon bazwa, banéglige yango, basombeli yango bandako nango na Poto, babebisi bebisi mbongo oyo ya nini? Mpo ete mai ezala te na baville na biso, na bacité na biso. Et puis ça ne leur dit rien, pendant ke nayebisi noki banaza oyo bazwa kotia babilion de dollars bana kodécouvrir soki mai mpe ezalaka na Mars, baprouve vie. Biso na Congo, mboka oyo etonda na barivière, kiye toza koya na kotouche nanu kuna te, noki bato baya kosotelenga premier. Awa toza koya mpe tokoya kosala bacalcul, tokoya koyeba mbongo boni ekei na ministère kuna ya mine et énergie, entre Gilbert Jongo, moto aza ministère kuna ya énergie, na Martin soki Kabwelulu Labilo, moto aza kuna nani, ministre mine et énergie. Tokoyeba soki mpe badame lar te, epe tokoyeba na badossier toza nango awa, mpo toyeba mpe kocontrôle baministre oyo koma bapafuki na babiloko oyo etali ete ekoki nango kute mpenza bambongo te, parce que l'eau est naturelle, tout est gratuit. Nzambe apesa biso bamai na Congo. Otimoli libulu ya 1 mètre, ozwi bamai. Me bato oyo badame balare ya bana kaka Congo, et ce sont les mêmes gens oyo mwana ya Congo aza na carte électeur alingi kosupporte mpona baélection. Série ya campagne oyo, faut tokende dossier par dossier, likambo na likambo oyo ezali ke eza kotungisaka surtout bamama na biso na bana. Emai emonani ete premier eloko ya kolandela na Congo. Nayebisaki bino ete nakokende na valeur ya mai d'abord, nakoyebisa bino mpe koma mai eza eloko moko oza mpenza mpenza na besoin ya kodépenser mbongo mingi te mpo ozwa yango, parce que c'est déjà naturel na bapays neti ya biso ya Congo. Mpe nakoyebisa bino baplace oyo bamai eza pasi, koma bamai ekoki kokóma clé na vie to na société ya bato, pendant que biso bapesi biso mai yango gratuitement, mais nous sommes en train de tout négliger. Kaka na Biblia, bisika ya richesse ya information ezali, oyo bato bakoki kozwa référence, bakei kotala place na kokangama. Pour vous dire ke ndeko oyo babengi nkombo ya mpaka Abraham, yo oyebisanga, amonanaki ete azalaki la personne la plus riche na comté na bango ya Kanana kuna. Koma yo oyebisa ngai, azalaki na immigrant, azalaki kotambola par-ci par-là. Eloko nini yango esalaki Abraham azalaki riche? Oui, réponse ezali kaka moko na mpokwa lelo oyo. Eloko Abraham epafukisa ye akomaka na lare ya kosakana te, la personne la plus riche na comté ya Moyen Orient, ezalaki mai. Mai yango koma? Parce que Abraham de naturellement, nasi na teya yango, mateya yango eza na YouTube, il faut kobenga un ingénieur en mine et carrière, parce que baoyo bavandi na Lubumbashi, na bakipushi, Katana, Dilolo, baplace ya ndenge na ndenge, balukala na babakongo, place bacimenterie ezali, okoya komona ete botimoli libulu nyonso eza déjà science ya carrière. Soki oza mayele te, otimolisi libulu, okobomisa bato. Bandeko na Chikapa kuna bakotimolaka bamucanga na bango ya badiamant, bakoki koconfirme yango ete soki oza na mayele ya koyeba koconduire batravaux oyo te, bato bazali bakufaka na bamabulu ya des mineurs, bakufaka na bamabulu. Elingi oloba ete kodécouvrir mai ya pamba na désert eza déjà science moko, il faut kozala un ingénieur. Abraham azalaki un ingénieur en mine et carrière. Koyebisa ngai te kotangela yango wapi na Bible, sinoki buzoberi mosusu eza koyelaka ngai chrétien ya kolinga kotanga kaka makambo na Bible mpe kokangama kaka na ndenge Bible apesi yango, sans koutiliser soit Molimo Mosantu na bomutu na yo. Mpe place oyo nde place babokokisi baza kobetaka biso mpe aire mosusu, ke komona un pasteur atoki, aza incapable ya kose défendre, parce que azozela nanu wapi yango bakomango na Bible, lakisanga place yango bakomango na Bible. Est-ce que olingi makambo nyonso bakomango na Bible mpo comprendre yango? Wapi bomoto na yo? Soki makambo nyonso olingi Bible ekoma yango, alors kende kosomba building, totonisa bapapier na kati kuna, et puis kumbaka yango na mutu yo mutu, tokotala koma kokumbelaka yango. Abraham azalaki riche parce que atimolaki bamabulu na Bersheba, na Sechem, na Kanana nyonso, na tout autour ya pembeni ya nini, ya Betelemi de Yuda. Mai tozali kolobela awa. Pourquoi Abraham akomaki riche? Parce que baplace nyonso Abraham amonela mai. Ezali nango na bavile kutu te, ezali nango bazamba na bazamba. Mais du fait ke bato bayebi ke bamai ekomi wana, baplace yango ekomaki lokola bastation d'essence entre Matadi, Lubumbashi. Soki okoki kosala boulevard, bastation essence fo ezala nzela nzela. Soki ezali te, sasa yipi mituka yango mpe ekokende te. Soki te, mituka yango ekokende, me bakotondisa kaka batono na batono ya bacarburant na bango. Voilà pourquoi bastation essence nzela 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 ezalaka malamu mpona koréduire bapoids na kati na mutuka, transmission noki eya kozika likolo eza kokumbaka bamai oyo kotia na kati, ebongo bato bakovanda, bakoli banini, tout ça. Voilà pourquoi bastation essence eza utile. C'est la même chose que bachameau na Moyen-Orient. Yango moto ezalaki lokola badiru, batracteur kokumbaka babiloko ya bacommerçant bazokende na Syrie, na Égypte, baplace na place ya ndenge na ndenge. Me bachameau, boyebi yango bien ke fo bamela batonnage na batonnage ya bamai. Biloko eza kosala ete ti ntango bayebi ke quelque part là libulu moko ya mai emonani, libulu ekoki koravitailler cité mobimba. Kinshasa, Régideso aza na besoin ya ravitaillement ya mai te. Soni na ntango bayebi te libulu ya mai ezali wana, ekoki koravitailler bachameau. Kinshasa aza incapable ya kosatisfaire biso. Me nazali koya, baza mpe na ntan mpe ya koinvestir na kota mai te. Sinoki ntango bazwi mpe bambongo ya mai yango, badon ya mai, badame lar yango na kopesa bino combien de millions bazwaki, combien de millions badame. Et pourquoi baministre oyo baza kokosaka biso? Me naza koya, naza na kopesaka bino importance ya mai pour vous dire que Congo ezokende nulle part soki tokokontinue konéglige eloko babengi nkombo ya aqua H2O, mai nkoko nlangu. Place oza komona ete na continuité ya carte oyo, bitumba ya ndenge na ndenge ekweyaka na Kanana ezalaki suite ya mai. Jalousie mpe ekweyaki likolo ya bamabulu ya Abraham. Bato mosusu kutu baza koconfirmer yango na Bible. Okende kotanga ete bato bayaka meme koya kozipa mabulu oyo Abraham atimolaka déjà. Pourquoi? Parce que ah, yo okomi trop riche, oyaki awa, topesi ovanda awa, lelo oyo sikoyo okomi tout plus riche ke biso. Bavile wana ekomaki bavile kose construire, ekoma bavile ya minene ntina date ya lelo oyo. Pourquoi? Mai soki epesamele bino yango comme cadeau na mboka, fo boexploite yango. Mai soki epesami bino comme cadeau na mboka, soki boza koexploite yango te, vous êtes des diables, bokei contre volonté ya Nzambe. E gouvernement ya boye eza gouvernement à dissoudre. Baministre boye baza baministre, fo basaute premier, bakende na badésert kuna, bakende kotonga bandako na bango, na bakende kocomprendre que signifie bambongo bazwa ya kotia bamai. Mais ils ont tout négligé. Nayebi place bakokimela, mais naza na dossier na bango awa oyo tokolobela. Donc mai, baguerre ekweya mai, bato batetanga kuna. Baabraham ta na bango badodo de Betelehem, yaka kotala ntina na ntango ya baroi David, okoya komona na pembeni ya bamakpela ya dese bitumba ezalaka wana. Bato baza kowela nini? Bakende kobloquer bamabulu oyo mpaka Abraham atimolaka na pembeni ya nini, ya Betelemi. Et puis bayebi ke na ntango guerre ekokweya, bakoya koluka bamela mai, baya awa, biso tokangi bamabulu oyo ya mai. Place wana koya komona ya dese bouillant, soldat ya roi David bazwa bapromotion, bakoma baministre na pembeni ya roi David, rien que parce que atindaki bango: nani akokende kozwilanga mai kuna place basoda bazali, baennemi na biso? Y avait des soda balobaki: ngai nakokende, nakoyela yo mai. Bakenda mpe bazwa mai mpe bazonga. C'est pour vous dire que eloko etali mai ekweyisa babataille, ebimisaka bambongo ya kosakana te. Raison mbongo ebimelaka ya trop na makambo etali koma kowelela bamai ezala bien ravitaillé na bavile, na bacité, c'est parce que bolingi te épidémie ekɔta na cité, bolingi te maladie ekɔta na cité. Tous ces bambazo oza komonaka makolo ya bato sale, parce que de ces gens là ayebi ku toujours mpenza asokola d'une manière proprement dite te. Maladie ya boye soki ebandi kose créer, ekopanzana na cité. Maladie ya boye, parce que bakwanza ekoti, bakinsampala na banzoto bato ekoti, nayebi na nga te quel genre de mapata wana ekoki kobima, parce que bato bamwasisi na banzoto na bango bazosokola su bien te. Maladie ya boye soki ekoti, bayebi ete eza kaka na cité oyo te. Mutu mpe akozwa avion, avoyageaki na Paris, Paris mpe bamaladi ya sorte boye ezalaka nango te, ekoti. Voilà pourquoi bamindele bayebi ete nazwi soin na yo, nazwi soin ya ngai moko. Baministre na biso fale bayebaka ete ozwi soin ya mwana ya moninga, ozwi mpe soin ya mwana yo, parce bakokutana na église, bakokutana na baekole, bakokutana na baparke kosakana, bakokutana bisika ndenge na ndenge. Baministre na biso bayeba ete soki bamai ezali, bamama basoin ezali. Bamakambo nyonso ekoka na mosala. Ntango bokoya, bino nyonso bokose sentir confortable. Makambo ya bao odora na kati ya bureau ekozala te. Mais yo ministre, soki boza na bino kokipe bamai te, etali bango. Biso toyebi na biso, bamai na biso ezali. Bango bakwei na biso kuna na présidence, soki kuna na nini na nini na Gombe, eza nango, ça va. Alors kolinga te, oza mpe na boya ya kuna na cité ya kotravailler epa na yo, parce akosimba mpe biloko na ya kolia, ye mpe moto akoservir yo. Ebongo so oza na batyphoïde, ebongo so oza na maladie ya ndenge na ndenge, parce que yo oza komonaka ngai navandi na Mbinza, biso ya mai ezali, banini ezali. Voilà pourquoi bamindele bayebi bien que non, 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 ya de ces pays baza kozanga mai, bakogénérer bamicrobe. Parce que mpona information na bino mpe na ngai na rate yango, toyeba ete microbe ebele eza nango kutu kosenga mpenza mpenza te ke kisi mpo elongola yango, mai kaka. Pota na kala tozali kokanisa ete soki ozoki, zwa alcool, tia na pota, oza koswaka, kogangaka wana. Nga kutu donc so namoni alcool déjà, avant batia yango déjà nadokaki na nga déjà na kolela wana. Mais lelo science eprouve ke mutu soki azoki, mai kaka ya propre, kaka simple mai kaka ekoki nango mpo earrêter bagerme to bamicrobe mosusu. Donc mai eza traitement ya kosakana te. Mai eza kocontribuer na basolution ebele, ebele, ebele na société na biso. Mais okende kokuta okelele plan na bino, agenda na bino na élection oyo, na campagne oyo, o projet na biso de société, basanté, tokotia bakisi, batraitement. Mais pourquoi vous parlez d'abord ya bato kobela, botraiter, pour ne même pas savoir que source ya bato oyo ya kobela eza d'abord mai? Mai ya komela eau potable eza trop sale, mai ya kosokola kutu ezali te. Donc tout ceci accuse déjà ke bolingi na bino mai ezanga na cité, bato babela na bango, et puis projet de société na biso koya kopesa santé. Okele kipelekese, okende okuta baministre yango, baministre de mine et énergie, tuna bango bacarrière nini, badiplôme nini baza nango, badiplôme ya kubola. Et ce sont les mêmes gens baza koyaka na baprojet de société na biso, PPRD, projet de société na biso, bovote biso. Non, mwana nyonso ya Congo oyo eza temps ya campagne, toza kokende, mutu nyonso oza na carte d'électeur, avant ovote, tout parlementaire alekaki kuna, tout ministre azalaki wana, tout président aleki kuna na ekiri na ye. Bopose bango baquestion: pourquoi bobomi biso na bamaladi ya ndenge na ndenge likolo ya mai ezalaki te? E nakoyebisa bino, naza koya plan ya Régie des eaux, place nini tokolobela awa, place oyo oza komona ete tokoti sikoyo na Congo. Congo eza bassin mondial ya réserve ya mai. Bamai ya Congo eza kaka te ke o rivière kaka Kinshasa ya pamba. Je peux vous dire combien de montagnes eza na Kinshasa. Chaque montagne ebimisaka source ya mai. Zala na campus de Kinshasa, na Rigini wana, na quartier Kemi na se wana, okomona à moins de 500 mètres mwa ruisseau moko ese créaka wana déjà. Mbula ebeta ebeta te, soki otie libaya te, soki botie fi mwa pont te, okoleka te. Bao bayebi campus na triangle wana, zwa nzela ya Ngaba ya Mont Ngafula wana, kota na nzela ya campus wana na se wana, fi mwa mai moko elekaka wana. Bamai wana eutaka nulle part, sinoki na montagne ya amba kaka ya campus wana na Kinshasa 23 wana. C'est pour vous dire que c'est la même rivière moto eza kokoma Kalamu. Kalamu eye munene, eyela kote Kitambo, kote ya bakanka uka wana, tout ça, tout, et puis eke kobwaka na rivière oyo kaka toza kolobela Kinshasa kaka. Nalobeli mpe kutu kaka mwa section moko kaka, mais je vous dis la vérité ke Kinshasa ya pamba eza na baplace ebele, ebele, ebele mai ezali. Mais le ministre mine et énergie congolais aza incapable ya koyeba ete on ne peut pas parler de mine si on ne commence pas d'abord par l'eau. Mai ezali mine. Comment kona kozala ministre mine et énergie, mine et carrière, et puis mai oza koloba na biso ete mai yango bamindele batina biso mbongwe, basala boye na boye? Tout ceci eza kofunda ete bato oyo bavandi na Kinshasa, moko na bango azali komériter kutu kozwa susu poste, azongela biso lisusu, azali te. 5 centième ya kibolabola, 5 centième ya kubola, parce que Congo ezali premier pays oyo ezali ke 24 heures sur 24, 7 fois 7, ezali mboka oyo ezali kopesa biso mai. Wapi? Bandundu? No, natangeli bino place nyonso oza na Congo, mai eza kose reproduire. Donc Congo ekokaki kozala pays moko te na mabele oyo ekoki kose plaindre sur makambo etali nini? Mai. Mai eutaka na se ya mabele, mai eza na bambula nango, mai toza na barivière, mai toza na mabele oyo ya ndenge na ndenge. Pourquoi bamai oyo ezali exploité te? Faute ya liboso, ministère ya mine et énergie. Naza koya mpe na nakota bientôt na masolo ya mpoke na biso ya mpokwa lelo concernant la Régie des eaux, eke bakobika te. Mai eza eloko eza gratuit. Otieli ngango tembe, somba frigo, yaka na ndako na yo, tiango na courant, pelisa yango 1 heure du temps, zonga kotia eloko mpo na kati te. Baglace oyo ekomi kose former, glace ekomi kose former, mai eye wana otie kopo, kopo ekomi na mai. Mai yango euti wapi? C'est pour vous dire que soki mwana ya Congo, ministère na yo kuna ya mine et énergie, soki aza incapable ya kopesa bébé congolais mai, bébé wana akomi déshydraté. Ministre moko aleki na poste ya mine et énergie akomona lola, akozala te. Nzambe akobeta bango kake na bango. Depuis l'existence du Congo tina data lelo, mutu nyonso aleka ministre mine et énergie, c'est un criminel, a violé loi ya Nzambe, parce que aza incapable ya kopesa un rien du tout mpona mwana ya Congo azwa mai. Je dis bien un rien du tout, malgré bakoya kotenter kose défendre, batio banini, tout ça. Naza koya kuna unuka luvukako oyo eza ta ya campagne, ta ya kose salir. Je sali mpe na bwakeli déjà kake kansonda na ministère ya mine et énergie. Premier échec ya Congo, place bazwili mbongo ya trop. Pourquoi mbongo ya trop? Parce que yo oyebisa ngai nini nango mpaka Abulahami asalaki mpo akoma riche? Mai. Infrastructure nini autilisaki mpo ete mai yango ntina data lelo bapuits wana ezali kaka? Baoyo tokenda kuna tokoki kotémoigner yango ke bamabulu mpaka Abulahami atimola, ntina data lelo mai, spring brook ebimaka toujours place wana. Yo oyebisa ngai quel mbongo, quel matériel, quel nini eza kosenga mpo ete ministère ya justice eproduire mai na Congo, mpo ya kokosaka biso na Washington awa pour dire ke baye kozwa autant de millions de dollars mpo bakende kobimisa mai na Congo. Kie naza koya, ezali viol, ezalaki moyibi, parce que tous ces ministres là bayebi na bango carte nini yango bazali kosala mpona kokosa biso. Place oyo sikoyo nali nakota na ministère ya mine et énergie ya Congo avec Régie des eaux. Naza kosenga papa Mayamba otiela biso nanu mwa moke ndule, et puis ntango tokoningisa yango, ntango tokozonga nde nakoti na Régie des eaux lokola nasilisi première section ya valeur ya mai. Eboto, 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 ndeko na ngai papa Mayamba kuna na studio. Merci, merci na bandeko nyonso oyo bozali kolanda station na biso ya radio Lisolo. Merci mpona bolandi mpe émission na ngai oyo, ngai ndeko na bino, frère na bino Joakim Zambwana, na émission ya Mon pays ma patrie. Merci mpona bandeko nyonso oyo bozali kocontribuer mpona campagne ya papa Etienne Tshisekedi mpona kochasser baministre oyo ya mine et énergie. Bato basili kosakana na biso, basili kozangela bamama na biso respect, basili kokotisa baépidémie ya ndenge na ndenge na bacité na biso likolo ya bokosikosi ete bazali en charge ya mine et énergie, pendant que mai ezali première mine. Nzambe ntango asalaki mabele, eloko ya liboso asalaki mai. Mai yango mpe asalaki yango na quantité ekoka mpo ese recyclaka, ekende ezonga. Mutu moko akoki kobloquer mai na mabele oyo, akotikalaka na ye kozala te. Mais mpo tokoba siko mbango mbango na introduction ya Régie des eaux, place ministère ya mine et énergie ekontrolaka bamai ya Congo, nakoyebisa bino ete selon barecherche tosili kosala, ministère oyo ekongolaki bambongo ebele na oyo babengi nkombo ya UNICEF. UNICEF ekipaka makambo etali bana, efonctionnaka na nsima ya ONU. UNICEF mpe eza na badivision na yango neti kaka Agence internationale de développement, moto ekopesaka bacrédit na badon. Ya une différence entre crédit. Crédit, soki napesi yo, olobi ke olingi otekaka banguba na yo. Papa Zambwana adefisa nga ata 20 $ na banda, napesi yo. Soki nalingi kotia intérêt, natia intérêt, bongo ozongisela ngai. Don mpe ezali, nakoki koloba ete: "O oh, mama na ngai, nalingaka yo ya trop, zwa na yo 10 $ oyo, koya no kozongisa te." C'est un don, oui. UNICEF na bolingilingi bana ya mokili, na bolingilingi bamama na biso, ekopesaka toujours badon mpona makambo etali mai. Don yango, pourquoi bapesaka yango? Parce que mai ezali clé mpona société na biso ya nyonso na mabele oyo, mpo bamaladi ese multiplie te, baépidémie neti batyphoïde, barougeole, bamaladi ya ndenge na ndenge ekoyelaka na se ya mai. Na condition ya mai mpe kitoko, ezala kitoko, bapesaka bafonds apparemment ya 51 millions de dollars, de euros, soit 80 millions de dollars, oyo mokili ya Congo, ministère ya Mine et Énergie, bautaki kokongola pour durant tous ces 4 ans, depuis l'an 2008 tina l'an 2010, mpo bakoka kojustifier ete bango nde bato bazali kopesa biso mai na Kinshasa, eke baza na 330 000 mètre cube d'eau par jour bapompaka na Kinshasa wana. Yo moto okotanga na ligne awa, yaka kojustifier likambo soki ya solo Régie des eaux na Kinshasa eza kopompelaka biso 330 000 mètre cube par jour. Balobi baza na bastation ya pompage, ezali wapi? Na Ngaliema kuna. Bao bayebi Ngaliema, boyebi station na pompage depuis kalakala. Bango bayebi ete yango mutu bango na ba 80 millions de dollars wana bautaki kozwa, soit 51 millions euro, yango nde bakosalelaka na ba 5 centimes na bango na. Voilà pourquoi misala na bango bajustifie ke na data lelo oyo baza kopompe au moins 80 000 mètres cube par jour na station na côté oyo batio na bango eravitayaka. Bao mpe bayebi station ya pompage ya Lukunga, balobi ekopompelaka biso 45 000 mètres cube par jour. Ya Lukaya bakopompaka 24 000 mètres cube par jour. Ya Njili toza koya, bao bayebi mai ya Njili, boyebi ete mai ya Njili eza nango gratuit, boyebi ete pompage mpe ezalaka na pont ya Njili wana. Nakopesa bino bachiffre nyonso oyo tosali baenquête oyo baye kokosela awa na Washington, ke mbongo nyonso bajustifie yango ke bapompaka mai kuna. Voilà pourquoi yo mwana Congo oza na carte électeur, yo kaka bamaloba oyo biso toyaka nango awa, mpo boyeba ete 5 centimes oyo boza kolakisaka bino ekoki nango kozala. Bino boza komona, ah, batieli biso boye, basali boye, me boza kokundolaka pe te na se kuna, mpo boyeba taluka babakanga combien bazwaka mpo bayaka kosalaka bamisala ya boye. Okomona ete na bambongo nyonso oyo, mai ya Njili eza gratuit. Nayebisaki bino, eza mine ya mai eza nango gratuit. Tout ce que tu peux faire mpona kopompele biso mai, tokokɔta awa mwa moke na ingénierat, na kocompliquer yango te, ezali faut kozala kaka na bamoteur. À part bamoteurs électriques, il faut kozala mpe na baproduit chimique mpona kodésinfecter bamai, mpona korendre bamai propre, qui est chlorine kaka oyo tosalelaka bableach, soit oyo tosokolaka, qui est l'un des produits ekutaka mpe moins cher. Et presque pays nyonso akoproduisaka na ye bableach wana tobengaka na anglais, qui est ba chlorine. Congo eza trop riche na baproduit wana. C'est très regrettable soki Congo kutu aexportaka babiloko ya boye te, parce que apparemment na bango basali bachimie. Soki ozwi bana campus, opesi bango matériel ekoka na banza, baza capable ya kosala bino mpe mwa formule yango, et puis baza kobimisa bino bachlore yango. C'est trop facile, c'est un produit suffocant, donc c'est très facile ya kocréer yango. Biloko wana kaka presque mutu eza important mpona mai ekoka kozala, parce que nayebisaki bino déjà eke mai eza nango produit moko trop naturel, c'est un cadeau seulement. Tout ce que vous avez à faire, ya kosombaka bamoteurs électriques, même moteur moko ya un quart ya ekoki kotourner ja mwa cylindre oyo tobengaka bacentrifuge, et puis ekopompe nango mai mpe na kati mai ekoya. Babiloko ya boye, okoya komona ete mokili ya Congo tokoévaluer 51 millions de euros oyo bajustifie ete baza kopompelaka biso presque 330 mètre cube ya mai na Kinshasa, qui est archi faux. Sauf bana Kinshasa baza koyoka nga, bango nde bakende kovote 5 centi yango soki ya solo eza kopompelaka bango mai na porte ya chaque ndako. Alors pourquoi ngai awa nalingi nakota? Kura na mai basi nango. Eboto, eboto, eboto. Merci, merci, merci.